Salut à mes abonnés, Tika Nzambe Alola Apambola Bino. Tango likambo kwei toyaka te pona ko insulter ou bien ko critiquer, toyaka pona ko éclaircir pe ko éveiller peuple de Dieu par rapport à l'actualité ebimaka. Chaque événement ebimaka pona mondeko eleki sur les réseaux sociaux, il faut to tiraka leçon. Chaque tempête je m'excuse, tempête nyonso et se présentaka na kati ya vie ya mwana nzambe. Na kati wana kotala kaka humiliation te, kotala kaka ba insulte ya batu te, ba critique te, mais tout ezaka na leçon moko très important ezalaka na kati ya ba tempête ebele oyo ekomela biso bana nzambe. Pona dossier ya Neema Sikatenda na mama Tamar, likambo ekomeli Tamar ekomela penga. Et comme il en a 2021. Karibou Bavouki dit témoin. Dieu donné Diaso témoin. Na 2021. Prophétie Bible Lobby, il faut tout examiner. Il faut tuer ce qui est agréable à notre Dieu. Prophétie nyonso ezalaka kionate. Eza na ba prophétie oyo nzamba lobaka. Et kokokisama dans 2 ans, ou bien dans 3 ans, dans 5 ans. Selon ndenge nzamba lingeli, pendenga zotambusela mokili na ye. Il faut examiner. Il faut koyoka. Babwa kisaka message te. Na 2021, Karibou Bavouki dit a invité kanga na église na bango ezalaka kote ya Matonge. Prophétesse Silamite, si je ne me trompe pas, Silamite. Nakendaka, de tant que journaliste, Nayamba, maman prophétesse, n'a posé ma question par rapport au ministère naye, appel naye, nakendaka kobonde la te. Nakendaka juste, kosalaka ki, journaliste qui chronie maman. Et j'avais mon caméraman Dieudonné Diaso qui est junior Diaso. Bangwana na china miniature. Et kokota kakanaku akota ki la prophétesse Silamite abandai kobana na prophétie. Soka koti culte bandi abandaki na kosakola. Et na moment bandaki na kosakola directement atinda ki a bougé bebi kabiso ba journaliste et ça le rappelle mon abadromer. Akokende culte boye yazane concentré na musala oya ela ki ayaki pona ko prier te. Directement prophétesse Silamite akoti ababouje babi bobengela nga sœur wana nga. Abisinga ma sœur, est-ce que tu peux approcher na pusana ki na milité nyonso Karibou Bavouki dit témoin. Nga beta masolo ya batu bakufa te aza vivant botagelenga Karibou na Dieu donné Diaso. Abandi ko sakola alobi ma sœur tango nazalaki na bureau nanga namoni lipata natuni nzambe lipata oyo ekosala nini awa et tango nabimi na bureau nanga namoni signe o namonaki na bureau nanga likolo ya mutu na yo tu es de Dieu komitungisaka te na vie otambolaka na lipata Dieu te connaît. Atuninga que j'avance ngabi oui par l'orientation du Saint-Esprit. Bon mon question na zongisaki. Que j'avance avec la prophétie ngabi par l'orientation du Saint-Esprit. Do azongisi malobanga na zongisi parce que c'est le Saint-Esprit ayaka ko orienter biso na moment ya prophétie. Ko lesa ya papa ya bana nanga Karibou témoin. Prophétesse Silamite ya bimisa kango na église na ye. Ayebisi nga boy. Koyina ka papa ya bana na ote. Mariage na yo bayiba yo yango. Koyina papa bana na ote. Place ya kenda bakomisa entaba. Balesa ye biloko ebele. Po abosa na même propre bana na ye. Alors, kolobela ke maloba ya mabete place bachaye na monde. Azana étant critique. Yo soko zobe misa maloba ya mabe et komemae na liwa. Retire tes paroles. Cela veut dire
Ba mama nyonso bakanga mibali na bango na kisi na si aventima ba abandona bana. Na yebi ke boze belé. Malgré que nazo bima nazo loba boye, pona nous na simbi victoire te. C'est pour cela des fois bo donc nga na musika. Mais nga naza femme forte, naza courageuse avec le ciel. Soki mobali na yo batie na kisi a abandonné bana na lobi ya yo. Kobimisa kamaloba ya malédiction te. Ténèbres lingaka bongo yo modiri po ba meme na profondeur ya liwa et puis ya malédiction. Ayebi singa priya kapona ye. Alobi na moni munoko nezo bimisa moto. Tu as l'art. Na moni ona ba président. Na moni nzamba bombo na susi moko ya mozindo. Yo koki kolela te koki kozanga te na bana oyo za na bango. Dieu te connaît. En tout cas, la servante azala qui vraiment saisir par la puissance du Saint-Esprit. Abanda ki kolangwa. Abanda ki kolangwa. Et moi, je l'observais toujours. Nabanda ki ko intercéder na kati ya mutema nanga. Alobaka ka o eza ainsi dit l'Éternel. Caméraman nanga Jezodia so aza témoin. Et les cas na chaîne ya Kashimani Kashito di lolo aza na États-Unis. Mobali ya mama Benalemba. Chaîne ango ba yibande. Kashito a découragé atika mamba chaîne. Nga na tanga rabato baza vivant. Na yoka kili sakoli. Alobi na moni oza mutu munene. Asakola ki ebele. Aibisinga ainsi dit l'Éternel. Tozongi na cameraman to fandi na bandi ko examiner. Nabi oui alobi vrai. Li pata wana nga na mona ngo forme ya liboko. Nga moko na musakoli. Na mona ngo forme ya liboko. Alors ya moni ngo forme ya li pata. Na tambolaka na loboko ya nzambe ezalaka likolo na nga lokwa parasoleil. Akosaki te. Alors, nalingi na yebisa batu mususu o bazo tuta libaku. Le problème c'est quoi? Mutu alingi kosa la relation na intimité ya ye na nzambe te. Basala nzambe belé batu ebele to kamara lelo na prière, basappuya na ba serviteur. Oui, la Bible nous dit confiez-vous à mes serviteurs. Mais lorsque tu entres dans la profondeur ya koluka nzambe, nzamba relakiso serviteur nini faut que se confier na ye. C'est pour cela la Bible nous dit bozo bonde la me bozo senga bien te. Toza na moment moko vague eza ya mabe makasi na ba faux serviteur. Mutu amona kabanga rate. Nga na mona kaya ona lobaka. Vous voyez? Likambo papa bana nanga eza kaka prophétesse wana te. Même bima ba invitanga mukomsu na bima. Ba ebisanga likambo papa bana nanga. Babi mama koyinete, bachaye voile noir na elongi, mais bonne la pona ya obima. Vous comprenez un peu? Donc place ina le kaka, balobaka oyo nga moko na yebi parce qu'il est le Dieu des prophètes. C'est lui les esprits de ses prophètes. Amos chapitre 3 verset 17. Asala ke loko moko te sans ko révéler secret na ye na ba sakoline ba prophète. Mais quels ces prophètes qui marchent dans la crainte de Dieu? Ce qui va passer au message, qu'au bout d'été, prie, examinez ces messages. Il y a un senga kamutu, okota na profondeur, il y a intimité na nzambe, po oko samate na ba prophète amankiona. Oko samate, lorsque yo sali confiance na nzambe, montre-moi tes serviteurs qui sont encore vrais. Nzamba ola kisayo. Mais batu bazo pe sa confiance na n'importe qui. To lapider certes à marty. Le contraire, to intercéder pour naye lola eyo kamawa. C'est ça comme conseil na koki kopesa. Ba pesi message, lokuta, obude, ozana vie de prière te, ozana vie à sanctification te, olukaka nzambe na profondeur te, olalaka tout droit, titongo lokwa mituka ozo kende lufu. Ce qui est telemi c'est que pagne. C'est que pagne. Mais que ofanda bouina katana no butu na consulter nzambe tu n'as pas le temps. Olin comme on a prophète abimate oye kam ekuna analyse kolie prophète wana mona pona nini kokota na profondeur te po yo moko pe omimonela direction ya vie nao. Abonnez-vous massivement et que mon Dieu vous bénisse.